Ponzi manga ndenge nazalio Otala mabunga langa te mon ami Obenga nga mosali na yo Otala ba defaut nanga te ami Obenga nga l'homme c'est longtemps cœur Jésus Otala ba crime nanga te ami Otinda nga mosala na yo Otala likukuma Bernadette, la cinquième fille, y a maman ma fouta au à Koufou. La commission Zambé, Zamba suit maman, maman Béli, à Béli Karangouma Mouke, Yango, la commission Zambé, Nelongo Nabandi Konangai, Lenge maman à Tiki Bissot, et Zanzela Bissot Nios. Malade à famille, naïe bios alliés, mon Raphaël. Mon Raphaël. Atana Katza, cognon comme manangai. Nana Zali, le nez à famille. Tikuna, programme Zali Boué. Pour le moment, abiso Awa, ce qui te vit, Sergei, de l'équité na morgue. Après morgue, Sotozi kori ya mama Tukuya na ngoti awa Na yangami tufani Quelques minutes seulement Talaka ndenge bakoma ko pekisa makamu Kamwa quelques minutes Oubliye 3 minutes 2 minutes 3 minutes Malamoko toke cimetière Après cimetière Sotozi cimetière Tuyeti awa toke na salle Et sikawa pi tukuyamba Bandeko oyo bakoya kulongola tokoya kokabula mawakati na bango. Après ça, soki makamu nyonso esili, ale tupanzani famille etikali. Bon, message ezali kaka binakoko loba boye. Ndenge bakomona na bilili vraiment bazala kaka calme malgré circonstances ya mabe yela kibiso bon toza kaka po bible lobete okumisa nzambe na ba circonstances na ye lokola to vivre circonstances wana nzambe azwa lukumu Tubonde la kaka nzambe sunga biso asalisa biso. Nzambe atia bomoko kati na biso. Merci.